congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. Francine Ngembe, Congo Dialogue, 100% canon. congodialogue.com. Ifalo pesanga Francine Ngembe. Merci, merci, merci na bana poto, merci na bato tu bozotala biso libanda ya mboka, merci na bato tu bozali kotala biso na Afrique, merci na bato tu bozotala biso na Océanie, et pourquoi pas na Europe, et pourquoi pas na Asie, pourquoi pas na Amérique. Merci, merci lisusu na mon boss Francine Ngembe, la femme en haute qualité. Merci tozali avec l'émission Vie sociale, Vie sociale pour na ba Congolais, Vie sociale pour na batutu. Merci encore une fois, votre humble serviteur Zini Kumbi. Lelo tozali na Njili, précisément na quartier D, na avenue Nzundu. Place nini toye ko faire découvrir bino lisusu. Place oyo tozali kobenga œuvre sociale, maison, toroba centre d'hébergement, centre d'hébergement Maison de l'espoir epai ya mama Vuvu. Place oyo nini bayaka kobwaka mingi bana. Pourquoi tolobi bayaka kobwaka bana? Lelo difficulté ya mboka na biso Congo eza kotinda bato ebele baya kobwaka bana na Maison de l'espoir. Place oyo toye tokutana na mama Mami, na mama Marie, pardon, tomeka kosolola na ye badifficulté nini azwaka awa. Nazosigne na bana poto, place ya kobwaka mbongo yango oyo na Maison de l'espoir epai ya mama Marie Vuvu. Nakolinga avec Blanco oyo azali derrière la caméra, mon réalisateur, nakolinga tokɔta na kati ya lupango oyo, todécouvrir modèle ya bana baza na kati wana. Non, bandeko na ngai, nayoki souci, mais nakolinga tokɔta avec bino, tomeka kodécouvrir. Blanco, so tokokɔta na yo, tomeka kodécouvrir bana oyo baza na kati awa. Nayebi ke na bato tu batalaka biso libanda ya mboka, tokoti na kati ya Maison de l'espoir. Maison de l'espoir eza place oyo bayaka kobwaka bana. Bokodécouvrir bana toza na kati awa awa epai ya mama Marie, mama Marie Vuvu. Toza na mama. Bonjour, bonjour bana poto. Nazosignale bino, toza na Maison de l'espoir epai ya mama Vuvu. Bana oyo nyonso bozali komona baza baenfant abandonné, baza baenfant abandonné. Baparent baza te, bamama baza te, mais eza na mama moko boye azwaka bango. Merci. Quand nde nayebisi bino, tozali na Maison de l'espoir epai ya mama Marie Vuvu. Place nini oyo encadraka bana oyo bazali baenfant abandonné, oyo mingimingi babengaka bandoki. Mais mama oyo, na bolingo na ye mpe na mawa azalaka nango, encadraka bana oyo, mais aza na badifficulté makasi. Yango toyei kokutana na ye. Bana poto, bato tu bozotala biso, botala bana, botala bana oyo bazali lobi, avenir alobi, mais lelo baza abandonné. Mais eza na mama moko oyo encadraka bango, mama Marie Vuvu. Na kolinga tosolola na mama Marie mwa moke concernant makambo ya bana. Nameka na kovanda. Bonjour mama Marie. Bonjour. Mama Marie, bana poto bazotala yo. Toyei kokuta wana bana ebele boye. Bana ebele, bozwi bango wapi? Bana oyo baza baenfant abandonné, to bana mosusu balobaka enfant du sorcier, oyo tozali kobokola. Bazowuta na tribunal pour enfant, bazowuta na commune, bazowuta na environnement. Bango oyo nde ngai nazwaki compassion mpona kosungaka bango, mpona kozalaka na bango. Mais tala kaka ba. Mama Marie, bato bazotala oyo na poto, bana oyo nde nazomona bango ebele, baza combien apa na yo? Awa totikali na 34 enfants oyo ezokovarie de 0 âge, ndenge bozomona bilili na oyo namemi, jusqu'à 18 ans nde bazali na ngai awa, 34 enfants. Oyo biso tozali na 18 filles na 16 garçons oyo baza na biso awa. Ozomona babebe, mikolo, bamosusu bakei baklasse disi mpe mona kaka bakobengana bango, bakozonga mpona baminerval. Mama Marie, tika nga na kamwa nanu. Lelo mwana oyo baparent na ye babengani, aza ndoki, yo récupéré, yo encadré, ozobanga te? Eh, nazobanga te. Kindoki eza eloko moko bato bazokoloba kaka kindoki kindoki, me ngai nalalaka na bango. Namona mwana moko babwaka na se ya nzete, nazwa ye na ye na ye ti na ndako. Bato bazolanda nga kutu na nsima, bazoloba sans effet au nom de Jésus. Navandi na mwana wana 6 mois. Awa après 6 mois, mwana wana akomi mwana moko célèbre na kati ya orphelinat. Moto nyonso azoya, azosepela na ye, me balobaki ye azalaki ndoki. Lelo akomi un grand garçon. Tala, akomi na 5e des humanités na pédagogie. Mama Marie, lelo ntango ozobokola bana oyo, makoki ozozwa wapi? Oyo neti oyo ya moke oyo azo lelo, namoni lokola aza maladi. Blanco, omeka na kozwa ye, namoni lokola aza mwa maladi. Ozobokola bango ndenge nini? Merci na motuna na yo wana, papa journaliste. Ngai, makoki na ngai, nazwaki yango na décompte final na ngai. Nazwa kosala na Travidro. Bato oyo bayebaki Travidro oyo ezalaki na kala, babengaki Select Sedek. Nabandi kuna banda 1976, naye kolongwa na 2003. Alors décompte final na ngai, nazwaki yango wana na compassion, na mawana vraiment na komona bana ya Congo baosouffrir, baza na mpasi. Yango wana na bandalaki mosala oyo, kobokola bana oyo, kolesa bango, kotangisa bango, makambo nyonso kaka na mbongo wana. Soki lokuta, tozali kosala na gouverneur sortant Kimbunda Jean. Ye nde azalaki chef direct na ngai na Travidro. Soki bamoni tembe, batuna ye. Décompte final na ngai yango wana nde naza koexercer yango ti ndenge kino ekoki kosila nyonso. Ndenge esili nyonso, ndenge nakomi mpe na mpasi mpona koluka bapartenaire na bato ya mitema malamu, motema mawa ya compassion, bayeba kosunga bana oyo. Bana Poto bozotala biso, epesi nga na mawa, epesi nga na mpasi komona bana ya boye, neti mwana oyo Angelu ya Nzambe ayebi eloko te, mama bwaki ye. Eza dû à quoi, mama Marie? Bana batikaka bana mike, bokobwaka bana boye, eza dû à quoi na Kinshasa oyo? Na bana mosusu, nakoki koloba eza dû na kati ya na pasi. Misusu eza dû oyo ndenge balobi te o mwana oyo aza ndoki, ye nde azosala yo boye. Na kobanga wana, omona mama oleke azwa nani mbano ya koloba te nabondela na ntina mwana oyo, soki aza na mitema molima mabe, elongwa te. Ye akomona kobanga wana, akotika mwana na nzela. Mpe na bato mosusu, omona mpasi, moya asala ezali te, akotala likolo na se, eloko akolia eyali te, akamataka mwana mpe atiki na nzela, ndenge omoni babebe oyo. Yo 34 oyo oza na bango, mamami, ozo s'en sortir ndenge nini? Vraiment, ndenge ozotuna wana, papa, eza kaka par la grâce de Dieu tozovivre awa na bato motema malamu lokola bino bozotala nga, bozolanda ngai, bandeko na ngai boza na mikili ya Poto. Bato kaka mitema mawa oyo nde akoyaka awa, akomona pasi, okomona kaka atiki eloso, atiki fufu, atiki mwa Thomson, atiki mwa miliki, atiki mwa masango. Na bato kaka babonne volonté nde tozovivre awa mpenza na Congo. Soki bato ya motema malamu lokola bino bazalaki te, nde bana oyo nde esi bakufi bango nyonso. Bana Poto bozotala ngai, place ya kobwaka mbongo yango oyo. Bapesaka mbongo, babwaka yo, ndeko na ngai, tala place ya kobwaka mbongo, mpo la main qui donne reçoit. Merci na Francine Ngembe, mpo ntango azoya Kine, tokoleka awa. Boss na ngai déjà akoleka mpona kosoutenir bana oyo. Agnès Wamba, Amanda Duchesse, Betty Bwana, nayebi ke bamama bazalaka na motema boboto. Pamela, Pamela Kakile, Pameski na kati ya Londres, tala place ya kobwaka mbongo, place ya kosoutenir. Nayebi ke bozalaka na motema mawa. Mama Marie, nayebi te, olobi bana mosusu bakendaki baclasse, namonaki déjà mibale bawuti kozonga. Baza kotanga ndenge nini? Bazotanga kaka par la grâce. Baminerval yango nazoloba, bazobengana bango ko bazobengana etili ke nazokamwa kutu. Balobi bana oyo bazokende na première année, bana mosusu bazofuta te, me bana oyo balobi bazokuta na baorphelinat, il faut bafuta. Nazokamwa likambo wana. Bana wana, nayebi te soki balingi bazala bakuluna to bazala bafaser, nayebi te. Mpo soki batangi te, wapi utilité na bango? Tozobosana ke avenir alobi eza na bana kaka oyo tozonégliger oyo, na baprésident, na bapasteur, na bagouverneur, bakobima kaka na kati ya bana oyo. Mais eloko nini oyo toza koignorer yango wana? Bana oyo baza très nécessaire mpe na miso ya Nzambe. Nzambe alobi te, ça c'est la vraie religion pure et sans tache, il faut les assister. Donc celui qui prête au pauvre prête à l'Éternel. Yeba te soki ozoli kosunga bana oyo, ozokotisa niongo na banque céleste. Nzambe akoyeba susu kosokipe na yo parce que ozosokipe na tienne na bana oyo bazo kobwaka oyo bango balobi baza sans valeur, mais yo ozo rendre bango bakoma na valeur. Wana Nzambe pe akoyeba na kopambola bino, ayeba kopambola bino. Nazoloba na bino bato bozo kotala ngai, bino bozo kolanda ngai, oyo baza bikeleli ya Nzambe. Oyo ezo souffrir, ezo zanga ba miliki, ezo zanga fufu, ezo zanga ata savoir kosukola, ata ba drap ya kolalela, bazo zanga yango vraiment. Bino bato ya bonne volonte lokola bino bozo landa nga na bilili, mitema na bino etutisami vraiment, bomeka kosunga bango ndenge papa journaliste azo loba na bino. Pe Mbaki Masivi aza na France, ye pe azalaka na compension, tango ye akokita akanisa pe bana oyo, akanisa bana oyo. Mbaki Masivi aza na kati ya France vraiment, tango akokita akanisa bana oyo. Merci maman Marie azoloba ntango ozoloba esali nga pasi nazoyebisa bato to bozotala biso libanda mboka oyo eza Congo dialogue oyo nga pretre oyo nga nalaka danger oyo nga kutu boye tala place ya kosoutenir tala place ya koede bandeko na ngai neti mwana oyo pesa nga na mema ye mama, ma, mama Marie euh, neti bebe oyo neti bebe oyo mama Marie aza, aza na combien de mois? Bebe oyo aza na 3 mois et demi. Bebe oyo awuti na maladi makasi, Nzambe asungi ye, kasi tala kolia eza te. Aza na besoin sikoyo abanda kolia malamu, mais kolia eza te bebe oyo. Bongo na, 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 na droite na ngai nakanisi omoni mpe bebe mosusu ayali awa. Mama awutaki kokufa, papa akufaki liboso, alors moto akozwa mwana oyo aya azali te. Alors ngai nandimaki kozwa ye, awutaki na commune. Sikoyo masu Ye aza na combien de mois? Mwana oyo oyo nasimbi ya na loboko aza na 9 mois. Mais ye namoni santé malamu aza na Eh ye santé malamu papa, ye santé malamu, ye aza na 6 mois. Ndenge azolela, ndenge omoni azolela boye, eza l'air ne ya kolia. Alinga alia potopoto, mais potopoto pe ezali te. Betty Bwana, océan maya munene, je reconfirme avec Fox, Agnès Wamba, Amanda Duchesse, et sans oublier mon boss Francine Ngembe, veut dire boss na ngai na motema mawa ozalaka na yango, nalingi soutenir bana oyo na motema mawa oyo boss na ngai azalaka na yango Francine Ngembe, et pourquoi pas na Georgie Samba na Autriche, le procureur autrichien, 200 euros eza eloko te, 100 euros mpona kosoutenir bana oyo eza eloko te. Mama Marie akopesa numero oyo nyonso atutisami aza na mposa kosoutenir bana oyo, abenga mama Marie. Mama Marie, soki okopesa numero. Eh, merci beaucoup vraiment. Numéro na ngai yango oyo 081 81 encore 288 07. Numéro na ngaka yango wana moko na Marie okobandela 081 81 encore 288 07. Wana nde numero na ngai, yango wana nasalelaka nango. Soki obenga na numero wana okozwa ngai. Vedi bobengaka na numero oyo mama Marie apesi, bobenga na numero na ngai te po ezala o bobenga direct mama Marie mpona kosoutenir bana oyo. Mama Marie, nayebi te maloba oyo nini ekozanga yo oyo kooloba sikoyo mpo nalobisa mpe bana oyo baza kotala tala ngai boye. Eh, napesi bino deja merci. Namoni ke ntango bozolanda bilili oyo, mitema na bino deja etondi na mawa, etondi na bolingo. Bolingo bozalaka nango, yango nde bokolakisa na bana oyo, mpo Nzambe amonaka ya solo oyo ye aloba te aimez-vous les uns les autres comme moi-même je vous ai aimé dans le Seigneur. Yango wana nde Nzambe akomona. Vraiment maloba na ngai ya suka, nasengi bino bandeko na ngai bozolanda bilili oyo, bosunga bana oyo, bosunga bango mpo avenir ya lobi eza epai na bango. Nzambe mpe akopambola bino, akopambola bino ya mingi mpenza, mpo ye alobaki te nazalaki malade, bino bomonaki ngai te, nazangaki kolia, bino bopesaki ngai ya kolia te, nazangaki elamba ya kolata, bino bolatisaki ngai te. Bino bokotuna boye, ozalaki wapi Seigneur? Biso toyebaki esika oyo ozalaki te. Me bango oyo, bango oyo nde Seigneur azoloba, bango oyo nde baza na hôpital, baza ba malade, baza na pasi, baza na nzala, baza koluka yango. Maloba na ngai ya suka yango wana. Oyo atutisami nango abenga ngai na numero wana oyo napesi, 081 81 encore 288 07. Oyo atutisami abenga ngai ata kaka na sikasika oyo ndenge ozoyoka wana, benga ngai na koyamba yo. Merci mama Marie. Bande bonjour bayaya, bayaya boza malamu ya bopusana, bopusana, bopusana mpo nasola ata na bino mwa ndambu ndambu na bato bazotala bino. Soki okomema nao bebe yo, mema nao bebe. Ok, ok. Ça va? Euh, Blanco, tobongisa bango. Ça va yaya? Ça va bien. Kombo no nani? Élysée. Élysée. Oyo kosala nini apa mama Marie? Papa aza wapi? Papa kufa. Tala caméra. Bongo mama? Mama kufa. Bato bazotala yo, bazotala yo na poto, olingi basalela yo nini? Basunga biso, toza na mposa kotanga, toza na mposa kolia. Merci Elysee. Nani lisusu akoloba? Nani lisusu akoloba? Ça va? Ça va bien. Kombo na yo nani? Merveille. Merveille, namoni outi classe oye avant boye mpo na nini? Biso balobaki na classe ke so minerval eza te bakobengana biso. Yango babengani yo lelo? Eh. So bato bazotala yo libanda ya mboka na poto, oyebisi bango nini? Nayebisi bango ba soutenir biso, toza na posa kotanga, kolia, toza posa pe na biso pe bafutela biso minerval. Boza pe lobi boza pe na posa lobi bokoma pe bato. Eh, toza posa pe lobi tokoma bato lokola bino. Merci. Nani so akoloba? Namonaki moko baobenga États-Unis, wapi États-Unis? Américain. Américain. Komona américain? Tala bato bazotala yo kuna. Komona yo nani? Américain. Américain. Papa bino aza wapi? Aza. Azali. Bongo aye kotika mpo na nini? Mama mambo baya kotika nga. Nani aya kotika yo? Mama mama boye. Mama moko boye, oyebi ye? Oyebi ye te? Azwaki yo wapi? Na, na, eh. Oh là là. C'est choquant, hein? Mawa, mawa mingi. Yo babwaki yo balobi oza ndoki. Mais aza nde ndoki te. Oh là là, yo pusana, pusana, eh, tolakisa bango nyonso na bato bozotala biso libanda ya mboka. Eh, ça va yaya? Va bien. Kombo na yo nani? Kevin. Nani? Kevin. Kevin, hein? Ok. Pusana nani lisusu? Nani alobi te? Nani alobi te? Ça va? Ça va bien. Tala caméra. Kombo na yo nani? Igwe. Nani? Igwe. Igwe. Eh. Eh, le roi de la forêt. Yo Igwe Muzito. Eh. Premier ministre. Eh. Yo tangaka te? Totangaka. Oza na classe nini? Première. Oza na première? Eh. Lelo ke classe te mpo na nini? Tutu tokendaki. Bokendaki bongo ozongi avant mpo na nini? Babengani biso. Babenganaki bino. Oh là là. Nani so alobi te? Nani so alobi te? Nani so alobi te? Kombo na yo nani? Rema. Rema, tala caméra. Rema, oza malamu? Oh là là. Bana poto bozotala biso, bato tu balingi basoutenir mosala oyo. Ah! Mama na ngai nayebi te bana poto oyo kitoko makasi boye. Kombo na yo nani? Soraya. Soraya, yo kitoko boye. Pesa bana poto bonjour, loba bonjour. Bonjour. Mama na nga, mama, mama Marie nga naoke kaka na Soraya. Naoke kaka na Soraya. Mama Marie bato tu baotala biso. Tokomi na suka ya émission na biso Congo Dialogue eyaki kotala yo, nayebi to koloba lisusu nini. Vraiment ata na Congo Dialogue toza na pasi awa, nazoloba Congo Dialogue. Mama Francine Ngembe, mama bana femme de cœur, kanisa ata bana oyo na ngongo bazoloba, ata omoni ngai te me mona ata bana oyo ntango bana wana bazolia, kanisa mpe bana oyo mpe baliaka mpe mama na ndimi ke ya solo na ntango nazoloba boye, Nzambe asa mokutani na yo, Nzambe asa alobeli yo. Tala kaka kama bebe oyo namemi awa na maboko, aza na posa ko vivre, aza na mama te, aza na tata te. Mama eza nde yo, yo nde ozotala nga mama Francine, yo nde mama. Sunga mwana oyo ya bebe, sunga mpe bandeko na ye bazali kati na esika oyo, oyo bazolela pasi, bazolinga kotanga, balingi mpe kolia malamu, balingi mpe kolala malamu lokola bana nyonso. Mais mama Marie, nabosani kotuna yo eloko moko, bana balalaka wapi? Soki olakisa biso place bana balalaka. Eh, bana balalaka kaka na ba doctoire oyo papa na biso premier ministre atongelaka bango depuis 2004. Okoki komona yango? Eh, nakolakisa. Balobi oyo ezali Congo Dialogue, image à l'appui. Mama Marie, soki tokomona place bana biso balalaka, eza pasi, mais nayebi te. Merci, merci. Toyei kotala place nini bana balalaka. Totala place nini bana balalaka vraiment. Nayebisi bino bana poto susu ezosala Zini Kumbila international dégâts. Neti mwana oyo ya moke oyo vraiment napesa ye ata Pamela Kakile, napesa ata Pamela Kakile abokola ye, ata Agnès Wamba. Mama Marie tokoki kokota? Hmm. Mais Mama Marie nazomona ke nazomona ke nazomona ke bana balalaka malamu awa. Ah Ndenge omoni boye kaka yo moko kaka kanisa fond social mokolo ayaka awa fond social de la republique ayaki kokuta ba mbeto elaki ya etage ebukani bukani akendaka na lombango kozonga kuna na bureau na bango ye nde azwaki ba mbeto oyo aye kotika mbango fond social de la republique oyo ya biso ya leta awa tala soki omoni bilili bakomi awa fond social de la republique rdc fond social oyo Ye moto ayaka na ba mbeto oyo po ba mbeto oyo ya kala wana esali soki ba 15 ans 20 ans ebukani bukani ba oyo nde bango bayoki mawa nde Mama Marie, Mama Marie Vuvu, difficulté nini oyo yo vraiment oza nango awa parce que émission ekomi na suka. Yo loba nao difficulté oyo ezosala yo pasi makasi. Difficulté naza nango awa prise en charge ya bana oyo prise en charge nazo koka lisusu te kolesa bango pasi kotangisa bango kolalisa bango dans une bonne condition nazo koka lisusu te ça fait 20 ans na bandi mosala oyo na kati mosala na ngai na select mpo na mosala oyo ya nation ko servir nation Kasi tala sikoyo nakomi limite, nakomi epuise, prise en charge na bango, kolia papa, yango ezosala nga pasi, batanga, ba soins medicaux ndenge ozomona ndenge nazolakisa mwana oyo namemi na maboko, ndenge ezalaki le mosusu nazokota ti na ba Ngaliema, nazokoma pe na bana oyo, ti na ba Mutombo nazalaki kokota ngai, ngai Marie, na ba mbongo nazalaki na yango. Soki otuni na Mutombo okende kuta ba dossiers ya bana mosusu eza kuna, mais sikoyo nazokomikoka susu te, prise en charge ya bana oyo, kolia pasi. Na ebandeli ozalaki na mwa ba moyens na yo? Nazalaki na ba moyens, nazali veuve, natikalaki na bana motoba, bana na ngai bandimaki tozwa pe charge ya bana mosusu baza na pasi, mbongo nazalaki na yango, yango nionso naza epuise sikoyo na misala oyo. Bato bozo tala biso nabanzi bozo comprendre eza mawa mais yo omibengaka pretre na poto oh nga naza pretre kaka ba musiciens Kaka kopesa ba musiciens. Musicien akoyemba yo lobi pe soki akoyemba naye to akoyemba mutu mususu. Ta place akobwaka mbongo po ebota ebele. Mon boss Francine Ngembe la femme à haute qualite. Matata Mponyo soki ozo tuna ye boye akoyebisa yo ke Marie Vuvu a profitizaki na kotonga ba ndako wana ke na kozala mutu munene na kati na nation. Wana tango a aidaka yo azalaka na poste nini? Azalaki kaka directeur kuna na Beseko. Azalaka directeur na Beseko a aida yo pona bana lelo Nzambe apamboli ye premier ministre. Apamboli ye premier ministre ayaki kokuta ngai nazo lala une trentaine d'enfants na kati ya salon na nga nga moko na kanga mbetu tolalaka na bana na ngai na bana nioso wana 34 enfants kaka. À part nde Matata Mponyo son excellence a aidaka yo tango azalaka directeur c'est gouvernement congolais emonaka yo quand meme. Gouvernement congolais emonaka ngai ye asi a adresse pa na bango ministre ya nani ya social oyo azalaki Charles Walese na invitaki ye awa ayaka kotala mosala na salaka tala mosala na salaka ayaki te atindaki bato na ye bamonaki alors batia ngai na budget annexe budget annexe yango ti lelo ba instruire bango mais bazosala eloko moko te. Son excellence premier ministre Matata Ponyo alobi na bato baza na se na ye ke bo aider maman wana na ba moyens mais bato wana bazo sala sala boye. Bazo sala sala boye jusqu'à present. Nayebi ko se souvenir excellence nani oyo Mwamba Mwamba Alexis Tambwe na 2004 2005 ye amonaki mosala oyo apesaki biso mwa prise en charge moko boye soki abosani te na kati ya cabinet na ye abengisaka ngai en presence ya gouverneur Kuyimbu Nkui Alobaki tala mwasi oyo esengeli to aider ye tala musala azo sala na kati ya nation pendant 10 ans. Mais na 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 premier ministre alobi ba aider mais batu baza ko aider yo te bato baza na se na ye Congo Congo hein oh là là. Baza ko aider ngai te mikanda eza na ba bureau na bango soki okeyi na na justice okoki kuta mikanda na ngai na genre et famille na kuna na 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 energie ministre ya energie Pona electricite na mayi bazo katela nga kutu mayi pona bana oyo bazo kata mayi bazo ata mawa te pona niongo eleki makasi nga be naza na mutu akofutela nga ba niongo oyo te soki bato ya malamu bayali bafutela nga ata mayi na courant bafutela nga yango po te bana basengeli bazalaka na mayi bazalaka pe na courant. Merci maman Marie, nabanzi bato bayoki yo soki okobandela lisusu numero na yo. Eh, numero na ngai yango nazoloba na bato nyonso ya bonne volonté, ba femme de cœur, ba, ba papa oyo batutisami na mitema malamu na compassion 081 81 288 07 081 81 encore 288 07 numero na ngai yango wana na travaillaka na yango banda 2003 ntina mokolo ya lelo. Merci maman, merci. Tokomi na suka ya émission na biso vie sociale. Pourquoi nayaki awa? Parce que nga na lekaka lekaka tellement trop. Namonaki bana oyo na bi non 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 na part na nga Zini Kumbi, il faut natalisa bango na monde entier bato tout oyo bazalaka na motema mawa. Eh, toboyi ki prêtre kaka na coin moko boye. O nga prêtre, o nga danger. Eh, faut ko soutenir. Tango omoni bana ya boye, il faut ko soutenir. Faut ko soutenir 34 enfants oyo bazali awa. Maman Marie Vuvu akomi na suka na banza pe numero. Bobenga na numero na nga te. Bobenga na numero na nga te pona yeba masa mosusu ya ba journaliste akoya filmer na ONG. Babenge bakomotindele mwa mokie. Ali ko soutenir te. Nazobela mingi mingi ba mama émission na dedi yango epa ba mama. Na première dame ya Belgique Francine Ngembe la femme à haute qualité autrement dit phrase correcte et pourquoi pas na Australie première dame ya Australie Betty Bwana Océan Zini Kumbi alobi nayebi ke bokosala et pourquoi pas na Pamela Kakile première dame ya Londres Nayebi ke bozo sisa nga maloba, bana oyo basisi nga maloba. Bo soutenir bango ekozala malamu. Quant à moi je vous dis bye et à la prochaine. Congodialogue.com.